Bien-aimés dans le Seigneur, Shalom. Zamba Pambola Biso, Toza Lisusu na émission na Biso, chaîne na Biso, Sila Central TV. C'est votre pasteur, le pasteur Timothée Mata. Lelo toyeko memena biso no Lisusu sango malamu ya notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oyo thème nango toyitolobela kati lesika awa eza vraiment très capital. Tolitolobela na thème na biso, les yeux nous rendent le plus malheureux sur la terre. Les yeux nous rendent le plus malheureux sur la terre. Pourquoi tolobi thème oh les yeux nous rendent le plus malheureux sur la terre? Pour être notre vie, quand est-ce que Nzamba sali biso tozo vivre na mapatate, mais tozo vivre na samabele. Yango quand est-ce que tozo vivre na samabele, misu na biso yango nde eza moko o ezo diriger biso totambola. Te balolenge ni osala choix, te balolenge ni ako choisir en fonction makamususu. Mais comment tokoloba les yeux nous rendent le plus malheureux sur la terre? Or, Nzambe a pesi biso promesse. Na kata ba vie na biso, quand est-ce que Nzamba sali biso albi créons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Nzambe na kati na biso atie ba promesse na ye. Parce que moto a créé ki le 6e jour. Le 6e jour Nzambe a déposé qui? Parce que na création en suka on Nzamba sala ki eza moto. A déposé qui ba matière na a déposé nyonso na kati ya moto. Moto aza important. Na kati na biso batunde toza na promesse Nzambe na kati bomo na biso. Mais tika na bisa biso, diable alingaka promesse Nzambe te. Quand est-ce que moto za na promesse Nzambe, diable azwa ko combattre promesse Nzamba pesi biso. Yango tolobi les yeux nous rendent le plus malheureux sur la terre. Diable azoya ko combattre promesse Nzamba pesi biso. Yango bitumba na biso eza na samabele a fonction ya promesse. A fonction promesse. Or, tant que diable azwa ko bundi sa promesse et le kwa liboso diable amemaka na kata bomo na biso eza distraction. Distraction eza moko o ezoko éloigner moto na kati ya volonté ya Nzambe. Tala lolenge ni bato ebele o Nzambe abengi bango, mais le diable a même distraction na kata bomo na bango. Diable azo distrait bango. Le diable tant azo distrait moto. Oh, par rapport à définition dans une moi définition que distraction c'est détournement de quelqu'un. Or diable tant azo distrait moto, azo détourner moto. Distraction que yazo tant moto azana volonté ya Nzambe. Diable azo ko ya pona a distraire, a détourner par rapport à volonté ya Nzambe ou bien ba promesse ya Nzambe péché. Par rapport à ni totanga test na biso libosho pona to me mama pona to comprendre. Toujours Genèse chapitre 3. Genèse chapitre 3, totangi les versets 5 à 7. Bible lobini. Mais Dieu sait que les jours où vous en mangerez, vos yeux ouvriront et que vous serez comme de Dieu, connaissant le bien et le mal. La femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vie, et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence. Elle prit de son fruit et en mangea. Elle a donné aussi à son mari qui était auprès d'elle. Et il en mangea. Les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrirent. Ils connurent qu'il était nu. Et ayant conçu des feuilles de figuier, ils s'enfuirent de sentir. Or, Nzambe awa na kata Genèse, Bible zolo bababi Nzambe asali Adam. Na Eve a créé bango atie bango wap na kata Eden. Eden eza délice. Nzambe a créé bango na kata Eden a placé bango na Eden esika o bonheur eza. Esika o makamnyo eza. Bien-aimé dans le Seigneur. Et Seigneur koyeba ete Nzambe tango azo sala moto le 6e jour Nzambe déjà créé kinyo na kata via moto. Tongo moto azoya déjà babilo konyo Nzambe déjà a exposé kongo liboso na ye. Nzamba pesa ki moto pouvoir ya ko dominer likolo na nyonso. Mais talo lengeni ni le diable ayeko ya en fonction que ya serpent. Ayibisabi est-ce que Nzamba pekisi bino bolia biloko nyonso? Oh, lokola serpent akutana ki na Eve parce que le Eve ayoka ki message Nzambe te. Na ndenge nini? Nzambe tango akutana ki na Ada ayibisaki Ada bolia ba nzete nyonso ya ilanga, mais arbre de connaissance du bien et du mal oza au milieu du jardin bo touchangote. C'est que ni moto abandé comporter la parole de l'Éternel et Adam, mais Adam a communiqué qui moi si naie, moi si ayebaki, parce que dans la vie, yeba que diable a touché à biso côté où il a faiblesse.
côté où toza nango faible yango diable a touché biso. Or yango tolobi les yeux nous rendent les plus malheureux sur la terre. Lokola misu ya moto ekoka kotonda te yango zomona diable zo touché biso papa miso. Parce que na kati ya misu ya moto azala choix alobi ngana ninga na fana nanda kwa boye ngana ninga makambo be komela nga ngana linga ka vi moko boye naza na mbonga boye diable akoya pona a distraire yo a détourner yo par rapport à promesse nzambe onzamba pesio pona nini po ete aibi ba promesse nzambe onzamba pesio oza grand yango zomona diable ton akoti ayekotake moto par rapport à faiblesse taye oza Eve c'était le cas bisi ya binzamba pexim no bolia biloko nyonso albité. Soit il y a arbre, au milieu du jardin, le jour où tu as mais tout a été. Nyoka a ekoyebisa. Eve, alobi, mokolo boko liango boko kufate. Mais aebiseni, misu nabine ko fungama. Boko koma loko la nini, banzambe. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba pesa biso eloko eza mutuya. Po eteye moko serpent. Les jours où ngaka kokana na nzambe nzamba bwakakiye. Envie, donc à comment qui envie, à mon qui adoration, le lengeni bazo ko adorer nzambe, alingi yepe ba adorer le kol nzambe. C'est alors que nzamba sala ki nzamba bwa kakiye. Le kol angaka se comparer na nzambe nzamba bwa kiye. Yango nazo ebisa yo bien aimé. Diable apesa kabiso eloko eza difficile. Yo mona ngo ndeti eza facile mais diable azolinga a tout sa moto na nzambe parce que esika oyo moto oyo akolinga akoka na nzambe yoka babini c'est pas sabi tant bokoli ngo bokoko na nzambe nzoka ne ye moko diable akoka kokoka na nzambe te nzamba bwaka ye mais tant Eve allé yango apesipe Adam Bible zo babini misu na bango efongwami. Les premières choses au diable ton aka na kata via moto amemaka via lisumu na kata via moto eloko liboso efongwama misu. Pourquoi? Adana Eve bazalaki na kata Eden. Bible zokolo bababi bazalaki ni. Mais bolumbu na bango ezipa maki papa gloire ya Nzambe. Gloire ya Nzambe na kata ya Eden ezipi bolumbu na bango. Bazo vivre vie moko ya malamu, vie esengo. Mais quand est-ce que vie a péché et kotaka na kata via moto par rapport ya envie et loko liboso elongolaka la gloire de l'Éternel longwaka. Parce que Nzambe na biso avant dakate esika o vie lisume vande. Mais tel le via batu lelo oyo, tel le vie tozo mema lelo oyo. Diable azo mema biso par rapport à vie. Biso tokomi kolula, libota na Nzambe pepe de Dieu esiko zo kangaye. Tant ozolinga opesa misu no eloko nyonso misu eza nango posa. Yeba ke okozala le plus malheureux sur la terre. Or, Nzambe na lobaki awa, notre combat eza likolote mais notre combat eza na mabele. Vie na biso pe ko vivre meilleure vie ya awa, eza na lola to ko vivre vie ya meilleure. Mais na sembe tozo vivre vie ya meilleure. Na se awa, Nzamba pesi biso to rené parce que to tonga na lola te. Toko bala na lola te, toko voama na lola te, mais nyonso eza vie moko sur la terre. Mais le diable azolinga ayinisa yo Nzambe na mabele a fonction choix na yo. Quel choix ozo sala? Eloko nini ozo pona? Makamuni au diable azomema par rapport ya misu na yo o choisir. Mais tant le lenge nini batebele ba komo sala choix. Tant le lenge nini batebele misu na bango ekomi komema bango moto abima ande ya volonté ya Nzambe. Adam azalaki na kata elanga na Nzambe azolia azomela makambo nyonso vie eza normal. Oh, nyoka azaki na privilège de kola adante. Oh, lion azaki na privilège de kola adante. Mais akomaki une autorité na kata Adam. Jour au Adam, Bible so babani babi F atali mbuma abini eza agréable. Oh, l'isum ekomaka consommer quand est-ce que mutu a cédé. La kata bo mena biso tozo cédé. Misu nezo sengonine. Misu no e sengo eloko nini. Talo lengeni batebele ba pesi misu na bango e eloko eza posa. Moto misu nezo senga e obité dominer zwa boye sala boye moto apesi misu no eloko misu eza nango posa. Yango zo mona lelo batu ba komi le plus malheureux sur la terre. Nzoka neni Nzambe apesa ki yo domination. Nzambe apesa ki yo autorité. Mais tozo perdre autorité na biso en soit tike. Tozo pesa lito na biso koyoka satana. Tikana ebiso mwana na Nzambe le diable bayoka kayete monguna na yo bayoka kayete yango zo mona le jour o ayeko ebisa Yesu Masia ayebise alobi et comment mi Yesu tantango yo kinzala auti jeûne 40 jours 40 nuits tant à jeûner tant c'est alors que asimbi libanga ayebise et comment mi ete okoko bonde la pona libanga oyo esa nini ebongwa na lipa Yesu ayebisi yepe et comment mi ete pe nini
toko mekanzambe te. C'est que les diables sont azokoya. Les diables azolinga a distrait biso. Comment banana nzambe to linga to kanzambe? Parce que Jésus-Christ, il était Dieu. Il était Dieu, azana capacité ko sala makamnyo so, mais aboy koto Satana parce que ça a capacité ko lo bana libanga e bongo na lipa. Mais ato si Satana te parce que ni oh nyo se bimana munoko Satana eza du mensonge. Mais di botana nzambe makamnin otozo pratiquer lelo. Ozo yo kanzambe Satana ou bien zo kanzambe. Lelo onzamba zo biso makamusala boy, mais diable azo présenter biso. Tala le deuxième tentation. Après ça a même Jésus-Christ dit kola montagne atalicie. Oh, atalisé gloire ya mabele o. Aibisi abi nyonso pesa meninga. Soki ofuka meninga ngana pesa yo. Skoni misuna biso. Pourquoi amemi Jésus atalisé? Parce que ni eloko oyo bazwaka bato ebele bazo mema par rapport à miso oyo mutu tong bakomeme yango tozomona même si les femmes mariées tong bazotalise gloire o mobile naza nango te même si les femmes mariées bazo céder parce que ni bazotalisa ye na kosombelo boye na kotongelo boye lokolo tongaka na sala la télé lokolo osala comme esthétique normalement boye mutu lokolo alingi alia lolenge motema nezo senga c'est alors que mutu azo céder. Il y a combien de mariés, il y a combien de pasteurs, oh lelo ba cédé. Il y a combien de bateaux, oh lelo ba cédé à cause de la gloire. Diable a coquille copé sur gloire te on nzamba pesio. Notre Dieu a même kabiso petit à petit. Nzambe na biso banana biso na ba faiblesse commencement pe atombo la kabiso. Yango zomona ni Ada a cité. Chiti ya Ada eza à cause ya nini? Eza à cause ke nini ba sedaki. A pesi misune eloko o eza nango posa. Oh libota na nzambe. Lelo o tozo pesa misune biso a fonction makamni ezo senga. Tala vi o tozo mener. O tozo mener ozo leksa moment moko difficile na kata bomo na yo. Tom so ozo manquer même si $1000. Ozana ba faire moko ezo sengo mbongo ebele. Mozo makango tikana ebisa ko céder te na makambo o diable azo proposer yo. Ko céder te na makambo o diable azo mema yo. Eloko esali shit ya Adam. Po eteni batalise balbi okokoma lokola nzambe amoni monene ya nzambe. Yango Eva lebite ngape na okoma lokola nzambe. Mettons à consommer les péchés. Or, tant à consommer les péchés. Eloko ni ne komi na kata bomo na ye. Shit salami. La gloire de l'Éternel bande ko zipa bolumbu na ye. Mettons que mon nzambe longwe. C'est alors que mon takomi bolumbu. Tikana ebisa yo peuple de Dieu. Lelo okoko sali sumu. Lelo ko servi misu na yo. Mais okoko yebate. Ezana batu musozo babi ton na salanga makambo me eloko zo komelanga te. Bible zo kolba. Mutazo beta karana o ye azo seme. Azo kaseni tazo sala makambo net eko pesa eko produit eloko te. Oh, efton ale akanisa kindet akomata mais esali shit. Akomi bolumbu nzambe abengani na Eden à cause ya nini à cause que a consommé péché alembuma o nzambe interdisa ki bango yango zomona nzambe abengani bango na Eden combien de personnes le o bakomi le plus malheureux sur la terre à cause nini azopesa missionné le kozo sengaye oh bien-aimé dans le Seigneur totanga deuxième verset totanga 2 Samuel chapitre nango 2 Samuel chapitre 11 le verset 2 à 4 Bible zolbani. Un soir, David se leva de sa couchée, et comme il s'est promené sur les toits de la maison royale, il aperçut de là une femme qui se baignait et qui était très belle de figure. David fit demander qui est cette femme, et on lui dit, n'est-ce pas Bathsheba, fille d'Iliam, femme d'Uri, et les Étienne. 4. Et David envoya des gens pour la chercher. Elle vint vers lui et il coucha avec elle. Après s'être purifié de sa sueur, elle retournait dans sa maison. Bible zoloba ana de Samuel. Bible lobini. David, tiong avanaki nandako. Makome zoloba David avana nandako. C'est le keni atindaki ba soldat na ye ba kende champ. Mais David avana nandako. Libota nanzambe, diable a distraka biso à chaque moment. Na moment otoza moment bitumba yoko vana nanda kote. Mbana nanzambe nazo biso mwa nanzambe. Na moment ozomo na makambo zo marchete na kata vino ko vanda silence te. Na moment ozomo na liba lezo simba te ko vanda kimia te. Na moment ozomo na ba faire zo ko chouer ko vanda kimia te. Na moment ozomo na mibali bazoko ya bazoti ko vanda kimia te. Mais combien les personnes le ba komo vanda kimia? Combien les personnes ngazo répondre nzambe? Or, eloko liboso na koko yebisa yo tant que les diables babwa kake na sama belé. Combat na biso e bana déjà. Tant que on dit Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur bitumba déjà banda. Mais David le jour où on a vanda na ndaku atiki basoda ba ke bitumba.
Donc avant ndako Bible zo bababi ake na balcon na ye azo tourner na balcon na ye. David atali de loin amoni nan amoni mwasi moko azoko sukola. Oh atali mwasi kitoko elongi kitoko ba David atuli abindani wana ba biso ebite Bathsheba servante na yo mwana ya soldat na yo mwasi ya Uri. David a bengié. Or David tant a bengié David a couché na ye. Tel le lengeni David a pesi misu na ye eloko ezango posa. Mais soki tozongi Bible zo bani tangu Nzambe atindi mosali na ye pona aya koyebisa David abi mon serviteur lo lengeni okweli boshwa Nzambe tandeni osali ba eli David a fonction du cessé babezaki na moto moko azaki na bapate belé na bapate na azaki na ngwebele oh ayami mopaya tango yambaki mopaya yeloke abo mata pate na moko mais akeko zo pate moko ya muto azalaki na ngo kaka moko wana pate moko azaki na ye ekomaki lokola mwana na ye ekomaki pena très nécessaire na vie na ye mais aboyi koboma oya ye akeko zo oya bato abomi c'est tolo que c'est David asiliki alobi oh motabongo esenge baboma ye babise babi esayo David aleli David alobi ndenge nini boye babi ozwaki mwasi ya soda na yo yaza na ye kaka moko meni yoza na basi ebele okokozwa mwasi boye osali na ye boye okozwa mwasi boye obimi na ye me kaka o soda zaki na ye moko tala lo lenge nini ememi David pona nini misu e conduit David na kata via péché. Or depuis mokolo wana shit ekoti na kata via David shit ekoti na kata ndako David à cause ya lisum oya sali tala lo lenge nini bana na ye mwana David moko azala na capacité ko coucher na mwasi ya David. Aluli moi maman. Pourquoi? À cause ya o David a pesaki. À cause o David a pesaki misu. Yango tozoloba awa libota na Nzambe. Okoko pesa misu no eloko eza nango posa. Leloko komona eloko moko tezobima, mais lobeko coûte plus cher. Libota na Nzambe, le lengani ni bana na Nzambe lelo ba komi ko souffrir. Tala, souffrance ta biso et outil et à cause ya makamebele na kata bomona biso. O pessimiste ne lokonini. Au service missionnaire lokonini. David a luli, David a pessimiste na ye, mais cause nini? Lelo mwana ne abimi kaka na mwasa tata na ye. Talo lingi ni sume koti na kata ndaku na nanda kwa David. Eloko nini pesa nami mwana David moko asepeli susu na mneko na ye moko accoucher na ye mbeli ekoti na kata David à cause que tata fongona ki porte ibota na Nzambe est-ce que ça porte d'entrer na kata vi na yo lelo foyer na yo ekoti oh bien aimé ezana bato ebele lelo bazobomba baseke na kata mitema na bango un jour je nazo ko prêcher nazoko prêcher na prêcher par rapport au etalaki ba lien o ya famille etalaki ba part o bato basala ye mama abimi abi pasteur un jour ton nazo botate na kene ko luka mutu moko nganga moko aswa dizanganga na kene ko luka nganga aipse ngana zombongo akala na ya nango na kene bwaka ngo na mai to salaki ba part na mema kyango mais mama wana déjà tant azo bisanga lelo oyo eza déjà asilisi ko bota bani 8 déjà. Mettons aboti bana 8 c'est alors que cause ya makamba zomona lelo nzokande o asema kilobi eloko ni nozo pesa misu no lelo o eloko ni nozo semer lelo o nyonso zo semer yango wana ezoko sala cause ya makambo libota na Nzambe eloko na koko yebisa yo eloko ona memi na journée lelo pona ko yebisa yo Nzamba lingi yo Nzamba za na posa na yo ko pesa misuno eloko eza nango posa te ko servir misuno te besoin nyonso za nango posa. Or proverbe azoloba lampe misuna biso eza lampe du corps. Quand est-ce que misuno eza lampe du corps? C'est que ni soki mwina obomi yango se ko tamula mabe parce que na kata mulili mutamona kate yango misuna yo yeba ke ezala ko funga makasi ekoza ko funga mani moto azokotambola selon be critique ya Nzambe pe selon volonté ya Nzambe ye wana avenir nezala meilleur. Le lo venir à batebele et continue à katamolili à cause misuna yo a détruit yango mais le senga na yebisa yo pona sa conclusion lité nanga misuna yo pe songe pa Nzambe ko chitete lokola Adam le lo chitaki à cause ya Adam le lo to komi kokufa Nzamba prometa biso liwate Nzamba pesa biso promesa liwate mettons Adam consommer Nzamba bi moto aza mabele akozonga nini mabele yango zo moto komo zonga mabele liwe komo kota na bandako yango libota na Nzambe ndengo za wana yeba Nzambe alingi yo Nzamba za na posa na yo en fonction makamu nyonso peni ndime na Nzambe sela Nzambe tambula na o nyonso Nzamba za nango posa lobi okozala moto kitoko na samabele. Que Dieu vous bénisse.